Et biso pe na mokili mobimba tumoni ke eningani. Tokoluka nani? Nzambe kaka. Soki tosenge na tata Nzambe te. Nani akokitisela biso kimia? Mikolo eleki napesaki bino nzembo. Mikili nyonso toyokana tozala na nsima ya nani? Mabota nyonso toyokana tozala na nsima ya nani? Elakisi ke likambo ezali. Pamba te ntango wana ezalaki ya Sodome na Gomora. Ezalaki mpe na Ninive. Elelo oyo ekomi mokili mobimba. Nani azolela te, nani azosimba motu te. Po klima ya pasi tokokimela wapi, tokokende pa ya nani soki Nzambe te. Solution eza na maboko ya tata Nzambe. Elakisi ete moko kaka ye tata Nzambe. Biso tomoni nkolo Yesu. Bakoko na biso bamonaki nkolo Yesu. Bakoko na biso bamonaki tata Simon Kimbangu. Na ntango na biso pe tomoni bango misato bakiteli biso. Papa Kisolokele, Papa de Alungana, Papa de Angenda Ntima. Elakisi ke bango misato bakoka. Balakisi biso nzela. Ava bakende balobi tolata saki. Po mo pepe ezali koya ezali makasi. Efo tosambela mingi. Kambo wana elongwa. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu lelo Nzambe na biso apesi biso makasi po na boya ko panza sango na ye na mokili mobimba. Ndenge ye moko papa Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu kyanga ni ya kotinda kabiso bana na ngai boyo kasoni te bobanga te botatola na mokili. Ete Molimo Mosantu asilaka koya na mokili. Ye papa Simon Kimbangu aye na mokili pona kokokisela biso bilaka. Yango wana tokoseka makasi pa na ye toyako teya toyako pesa ba témoignage po mokili sosola ye po biso pe to bongwa na pamba te mateya oyo biso tokoteyaka ekozalaka nanu pona biso batei. Biso batei mateya wana ekozalaka po ebongola biso. E bato ya mibale kobongwana ezali bayoki bino bato bokoyokaka biso nde ebongi bobongwana kasi liboso ezali biso bato tozali koteya. Yango wana tosengaka mawa na tata Nzambe po amema biso ntango nyonso na nzela na ye po tozala ndakisa. Ya solo lelo tozongi lisusu ezali mokolo ya mateya, lelo ezali mokolo ya mateya. Avant tokota na mateya na biso tokokende kopesa mbote, toke kopesa mbote na balandi ya émission mwasi na bonzambe. Toke kopesa lisusu mbote na bakimbangiste nyonso ya mokili bana ya papa Molimo Mosantu bayeba panzani na mokili mobimba. Kimia umabota mabino. Tobosani te kopesa mbote epa na basympathisant kimbangiste ba oyo bazali koyekola ba oyo balingi bayeba soki nzela oyo ezali nzela ya solo. Mbote umabota mabino. Bosala ba recherche na bino, surtout recherche spirituelle na mabonde lipe ba sacrifice bokoyeba papa Molimo Mosantu soki azali Nzambe ya solo. Mbote umabota mabino. Tokokota na mukanda na biso ya lelo. Mukanda na biso ya lelo ezali na mukanda mwa Josué. Batu bazali na livre ya Lingala, batu bazali na Bible ya Lingala ezali na mukanda ya Yosua. Tokofungola Josué chapitre 21 45e verset. Josué azalaki nani? Josué azalaki Moyuda na libota ya Ephraim. Josué akendeki kobotama na Egypte na tango ya boumbu. Tango bana Israël bakoti na boumbu na nzela ya Joseph.
nde na ntango wana Josue akendeki kobotama kuna na Egypte na ntango ya bowumbu. Tata oyo abotaki Josue azalaki mpe Moyuda, moto ya libota ya Efraim, kombo na ye Nun. Ye wana tata ya Josue, moto abotaki Josue. Etango elaka ekokaki, Nzambe abimisa libota na ye ndenge alakaki bango. Nzambe na nzela ya Moïse ayaki kopona Moïse po abimisa libota na ye na bowumbu na mboka Egypte po bazonga na terre promise oyo ye alakaki bango na Canaan. Alakaka bakoko na bango lokola Nzambe akweyisaka elaka te, ebongaki abimisa bango na kati na bowumbu. Yango aponaki Moïse po abimisa libota ya bana Israel na Egypte. Na ntango wana ya bowumbu nde Josue abotamaki. Na mikanda Josue akomelaki biso mukanda ya Yosua, tozo komona mukanda ya Yosua akomelaki biso ekabwani na biteni misatu, ekabwani na 3 parties. Premier chapitre ti na 12e chapitre ezali koyebisa biso ndenge bazwaki mboka. Pamba te bazwaki mboka Kanana na kimia te, bazwaki yango na bitumba, babundaki bitumba. Kobima na bango na Egypte tango bakomi na nzela po bakota na mboka elaka, babundaki bitumba po bazwa mboka wana. Eteni ya mibale ya mukanda ya Josue ebandi na 13e chapitre kokende na 21e chapitre. Kuna ezali koyebisa biso ndenge bakabolaki mboka tango bakotaki na mboka ya Kanaan, na mboka oyo ngai na lakela bakoko na bino oyo ezali na miliki pe na miel, mboka ya kitoko. Tango bango bazwi mboka bakoti bavandi, Josue akomaki mokonzi. Josue azalaki mokonzi pamba te tango Moïse atiki bokonzi na ye, tango Moïse akufaki atikaki bokonzi na maboko ya Josue. Josue nde azalaki mokonzi ya basoldat pamba te tango basoldat oyo baponaki bango na kati na lisanga ya bana Israel ba jeune po bakende kobunda bitumba, bakende ko récupérer mboka oyo ya Canaan, Josue na Caleb nde bazalaki liboso. Josue nde atikalaki na bokonzi. Yango wana eteni ya mibale yango touti koloba deuxième partie ya mokanda ya Josue balobeli ndenge bakabolaki mboka, ndenge batambwisaki mboka, ndenge Josue atambwisaki bokonzi na ye, ndenge Josue atambwisaki bana Israel na kati ya mabele ya Canaan, la terre promise. Troisième partie ya mokanda ya Josue ezali 22e chapitre kokende tina 24e chapitre. Kuna elobeli suka ya Josue, suka ya bomoi ya Josue. Soki totali na mokanda oyo Josue akomelaki biso, makambu Josue azali kolobela biso mingi ezali na tina ya bilaka ya tata Nzambe. Na tina ya bilaka ya tata Nzambe oyo ezalaki kokita likolo na bango, oyo Nzambe azalaki kolobela bango, oyo Nzambe azalaki kolaka bango, bilaka ya tata Nzambe. Yango na mokanda wa Josue ezali koyebisa biso Nzambe akokisaka bilaka na ye na batu oyo batosaka ye. Soki tosali synthèse ya maloba ya Josue elingi koloba Nzambe akokisaka bilaka na ye na batu oyo batosaka ye, na libota oyo batosaka ye. Tozali kolobela na tina ya bilaka. Matin na biso ya lelo, thème na biso ya lelo ezali bilaka, na tina ya bilaka. Na mokanda na biso ya lelo, Josue ayebisi biso nini? Josue ayebisi biso Nzambe akokisa bilaka na ye oyo alakaki bana Israel. Nzambe akokisaki bilaka na ye nyonso oyo alakaki bana ya Israel. Ata moko etikalaki te. Ndenge alakaki, ndenge alobaki, bongo nde akokisaki yango nyonso. Esalemaki nyonso bongo. Ata moko te etikalaki kozanga kokokisama. Ata bilaka moko te ezanga
ezalaki kozanga kokokisama nyonso ekokisamaki ndenge nzambe alakaki libota ya bana Israeli. Toyebi nzambe alaki libota ya Israeli ka kobimisa bango na bowumbu asalaki yango. Aye kopona Moïse abimisi bango na bowumbu bakomi na nzela. Josué azwi libota ya bana Israeli akotisi bango na Kanani. Nzambe akokiselaki bango bilaka oyo alobaki nakobimisa bino na bowumbu akokisaki. Nzambe soki alaki akokisaka yango. Soki nzambe alaki asalaka yango. Soki nzambe apesi promesse na ye a realizaka promesse wana. Yango mokanda ya Josué ezali koyebisa biso bilaka nyonso nzambe alakaki yango. Promesse nyonso nzambe apesaki bango bana Israeli akokisaki yango. Atikalaki na kokokisa yango. Ata moko te oyo ezalaki ke ekokisamaki te ezalaki te nyonso ekokisamaki. Bilaka nzambe soki alaki ata eumweli mbula boni ata esali basiekle boni suka ekokokisamaka. Suka ekokokisamaka bilaka wana ata ekokisami na première génération te deuxième génération ekokokisama ata esalemi na deuxième génération te troisième génération ekosalema. Yango wana Josué azali kokumisa nzambe azali kopesa batu makasi azali kolakisa batu bonene ya tata nzambe ete nzambe oyo nyonso alakaki bango esalemaki. Nzambe alakaki bango bobima na Egypte ezali mboka na bino te bozonga na Kanani. Kuna na Kanani ezali mboka oyo ezali na milki pe na miel bokozala malamu. Pe tango bango bakotaki na Kanani bango nde bakendeki kotombola libota wana. Bango nde bakendeki kotombola Israel etongamaki lisusu. Pamba te libota oyo babimaki na bowumbu tango bazongaki na mboka ya elaka ndenge nzambe alakaki bango bayaki kotonga Israel. Ekokisamaki ndenge nzambe alobaki yango. Ekokisamaki ndenge nzambe asalaki yango. Ndenge nzambe akanaki bango. Ndenge nzambe alobelaki bango. Ndenge nzambe alakaki bango. Tata nzambe akokisaki yango. Bilaka ya tata nzambe ata eumweli ekosalemaka. Tozala na kondima. Tolembisa kondima na biso te tokembisa kondima na biso ete suka oyo nzambe alobi ekosalema. Tokokende koyemba nzembo moko pamba te tozali na tango ya bilaka tokoti na bilaka. Papa molimo mosatu papa Simon Kimbangu kyanga nazali koloba bande ya mwindu oyo ezalaki na miso na biso asili kolongola yango ezali bilaka ba papa mvoila balaka biso bilaka. Papa Simon Kimbangu ya liputa na mbanza nsanda alaka bilaka yango tozali komona pe mususu nano esalemi te. Ba papa mvoila balaka biso bilaka tozali komona yango misusu pe nanu esalemi te. Lelo papa Simon Kimbangu kyanga de mokokisi wa bilaka azali kokokisa yango moko oyo balaka biso ekosalema. Tozala na kondima tozala na elikya. Elaka ya nzambe elongani enzambe akoko sakate elaka ya nzambe elongani
basiècle boni ekokokisama. Tokende kotanga na Genèse 18 elaka nzambe alakaki koko Abraham alobaki bango na mama Sarah bakobota. Na ntango wana papa Abraham nanu abotaki te, kasi nzambe azali koyebisa ye libota na yo ekozala ebele lokola zelo na kati na ebale. Okoyeba lisusu kotanga yango te pamba te bakozala ebele descendance na yo okozala tata ya mabota. Na ntango wana koko Abraham bango na mama Sarah bazali kobota te, basali bambula ebele bazali kobota te, espoir esili. Kasi nzambe azali koyebisa bango bokobota libota na yo ekozala ebele. Kasi papa Abraham abwakaki kondima te, yango nzambe alobaki na papa Abraham koko na biso abengaki ye elombe ya kondima. Abengaki ye elombe ya kondima pamba te azalaki kondima nano amoni te, nano ye amoni te, ntango nzambe alobi antimi yango po ayebi oyo nzambe alobi ekosalema. Suka mama Sarah yaki kobota na 90 mama Sarah memi mwana, mama Sarah aboti elaka ekokisame. Oyo nzambe alobi, oyo nzambe alaki ekokokisama kaka. Papa Simon Kimbangu azali kolaka biso, bapapa mvoala balaka biso ete 3/4 ezali ya biso, tokozwa 3/4 na biso. Bokonzi na biso ekozonga na esika na yango, bokonzi oyo Esau abungisaka yango. Ye moko nzambe apesaki Esau etumbu, ye moko pe aye kolongola etumbu wana. Papa Molimo Mosantu, papa Simon Kimbangu azali koyebisa biso etumbu na biso esili, alobelaki biso yango etumbu na biso esili. Akopesa biso oyo tobungisaki yango, mapamboli na biso, bomengo na biso, 3/4 na biso tokozwa yango. Lelo aye koyebisa biso alobi bande ya mwindu wana ezali na miso na biso asili kolongola yango. Moto mwindu akokreye, moto mwindu akoinvente, moto mwindu akosala. Pamba te biso tozali mayele, tozali biloko ya pamba bazoba, tozali na mayele te ya kokanisa mpona kokreye pe koinvente eloko. Kasi nzambe Molimo Mosantu moto apesaka mayele. Nzambe Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu moto apesaka mayele ya koinvente, moto apesaka ba invention, moto apesaka ba création. Nzambe Molimo Mosantu ye alobi na biso alongoli bande ya moindo wana na biso na biso kwete mayele oyo abimisaki ezonga na kati na biso. Pamba te moto mwindo a créé, moto mwindo a inventé. Papa Kumambanza na kamba, papa ye kobakisa lobi tango ya réparation esili, tokomi na tango ya création. Moto mwindo ayebaka ko créer te, moto mwindo ayebi ko inventer te, ayebi kaka ko réparer. Ayebi kaka ko réparer. Kasi banzambe na mawana bango pe bolingo na bango balobi basili kofungula mayele wana po ete biso tozonga na esika na biso. Tango ya réparation esili, papa alobi tokoti na tango ya création, tokoti na tango ya invention. Tozala na kondima bilaka nyonso banzambe balaka yango ata moko te kotikala kokweya, nyonso kokisama, nyonso ekokokisamela biso. Yango Josué azali koloba bilaka nyonso nzambe alakaka bango, o alakaki libota ya bana Israele, nyonso ekokisamaki, nyonso ekokisamaki. Pamba te nzambe akosaka te, tata nzambe akokosaka te, tata nzambe ngolo tata Molimo Mosantu bakokosaka te. Papa kisolokele lukelo alaka biso alobi tokoseka biloko na biso ekopasuka. Nzambe tata papa jalunga na alaka biso ete tokosepela,
kasi condition apesa biso totonga Yerusalemi pamba te tango tosepelisi Nzambe e Nzambe akozopela biso mapamboli akofungola biso mayele papa Dialunga na lobi totonga Yerusalemi nyonso bakopesanela biso papa Molimo Mosantu aye kobakisa toluka liboso bokonzi ya likolo papa Fumwalongo papa Zangenda Kuntima ye wana papa Simoki Mbangu Mkiangani alobi bana na ngai boluka liboso bokonzi ya likolo e nyonso makopesanela bino mapamboli makosopanela bino totali yango wana banzambe basili kofungola banzambe basili kofungolela biso maninisa ya likolo ya mapamboli yango wana papa alobi tango banzambe balobaka tango papa alobaka soki papa alobi likambu toyeba te na molimo ezali deja likambu mosusu soki papa alobi likambu lokola papa alobaki bande ya moyindo wana longo na biso na molimo likambo mosusu nde ezali kosalema soki Nzambe alobi likambo tango banzambe balobaka likambo na molimo ezali deja ya kosalema biso bato nde topesaka yango retard po ete ya kolata nzoto kasi na molimo esili kosalema etikalaka eya kokota na nzoto po ete emonana na mokili biso bato na etamboli na biso ya mabe na masumu na biso nde topesaka retard ya solo totelema na kondima bilaka banzambe balakeli biso maloba ya Nzambe oyo alobeli biso esili kokokisama na kati na biso nde toyeba ndenge nini topesa yango retard te maloba na ye yango wana mapamboli ekotala na nzoto na biso elata nzoto esala mosala na yango tango molai moto mwindo ayoki pasi moto mwindu bisika nyonso na mokili mobimba moto mwindu azali eloko ya pamba ata moto mwindu atangi ata moto mwindu azali kosola balange ya ndenge nini ata moto mwindu azali na badiplome ya ndenge nini moto mwindu akoyeba eloko te mwana ya mondele na mwana ya moto mwindu bakokota bakobanda klase esika moko maternelle bakobanda esika moko basilisi ba université na bango esika moko ba doctorat na bango bazwi esika moko kasi mwana ya moto mwindu akosala eloko te suka kaka mwana ya mondele nde akodirige mwana ya moto mwindu suka savant akoya kobima kaka mwana ya mondele suka kaka mwana ya mondele nde akozala likolo ya mwana ya moto mwindu kasi bazali kosolola balangue ndenge moko batangi ba ekole ndenge moko ba classe ndenge moko niveau d'étude ndenge moko kasi niveau spirituel mwana ya moto mwindu ayebi eloko te papa Fumwalongo ayebisaki biso totuna toluka likambo wana ezali nini mpona nini biso toyebaka eloko te mayele wana mpona nini biso tozalaka na yango te mayele wana mpona nini biso tozalaka na yango te ezalaki susi ya papa Molimo Mosantu susi ya banzambe mpona nini papa alobaki eloko moko ezali kozanga biso toluka eloko wana ya solo Nzambe apesaki poso mundele 1/4 kasi bapapa balaka biso 3/4 alobi 3/4 na biso tokozwa yango 3/4 na biso tokozwa yango ekoleka oyo mondele ya sali mpona nini tozali kondima te oyo Nzambe alobi ekosalima oyo Nzambe akoya kopesa biso na 3/4 oyo akopesa biso ekoya kokorige oyo mondele ya sali pamba te oyo biso tokosala ekozala ya tata Nzambe ekozala ya molimo ya Nzambe ekozala ya divinité na kati ya 1/4 oyo Nzambe apesi mondele abakisi magie abakisi bondoki yango wana a développé 1/4 na ye wana
kasi ya tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu kiangani 3 quarts oyo alakeli biso 3 quarts oyo tokoti na kati ya 3 quarts batata pe bamama bozala na kondima tosili kokota na kati ya 3 quarts tango papa alobi na Brazzaville asili kobimisa bande ya moindo wana na kati na biso 3 quarts ya wana tosili kokota na kati etikali elata nzoto po ete monana na mokili etikali elata nzoto po ete monana na mokili 3 quarts et 3 quarts wana ekozala na mayele ya bonzambe ekozala na mayele na ye moko papa molimo mosantu ya bonzambe ya bomagie te ya bondoki te ya franc-maçonnerie te ya koboma batu te ya makila na maboko te ekozala ya bonzambe yango wana ekoya kokorige nyonso oyo mindele basala ekoya kokorige oyo mindele basala po ete ekozala na nguya ya molimo mosantu ekozala na nguya ya tata nzambe nkolo Yesu ekozala ya bonzambe yango wana biso tozali na role monene oyo tolingi tojoue yango sikoyo bapapa bazalaki kokotisa biso classe bapapa mvana bazalaki kokotisa biso classe papa Simon Kimbangu kianga na kokotisaka biso classe papa Fumwambaza na kamba kokotisaka biso classe classe esili ekomi ntango ya mosala ekomi ntango ya kopesa moto na moto diplome na ye tokotalaka ntango bana bakosisaka classe ntango baétudiant bakosilisaka baétude na bango bazwi badiplome na bango bakobandaka mosala ntango tokomi nango ekomi ntango ya mosala ekomi ntango ya mosala toyekoli ntango ebele bapapa bateyi biso ntango ebele e oyo bapapa bateyi biso yango wana nde tokolakisa yango sikoyo e mapamboli wana papa molimo mosantu akopesa yango na motu nyonso bande ya moindo wana papa molimo mosantu nzambe ya bolingo akolongola yango na elongi ya motu nyonso pamba te mayele wana makota na kati na yo osala mosala ya molimo 3 quarts wana osala yango omonisa yango papa alembaka te alobaka na biso bokosepela papa alobaka na biso bana na ngai bokosepela bolemba te pasi liboso bisengo na nsima moto na moto amituna o bisengo ezali koya ngai mpe nazali parmi ngai nazali na diplome na ngai soki ngai naza nanu kaka mwana ya maternelle moto na moto amituna ngai na mateya nyonso oyo banzambe bapesi na mateya nyonso oyo bapapa bapesi biso na mardi mokolo ya bagene bapapa bazali kosopa mateya mokolo ya dimanche banzambe bazali kosopa mateya mese ya ntongo banzambe bazali kosopa mateya mokolo nyonso soirée banzambe bazali kosopa mateya moto na moto amituna na mateya nyonso oyo ezalaki lokola classe ezali classe na biso po ekembisa biso na mateya nyonso wana lelo ekomi ntango ya proclamation lelo ekomi ntango ya kobanda mosala ngai nazwami esika nini nakozala kaka mwana ya maternelle nakozala kaka mwana ya primaire niveau na yo spirituel ezali esika nini yo moko mesurer niveau spirituel na yo tolingi tokota na 3 quarts niveau spirituel na ngai ezali na niveau nini ya mwana ya maternelle ya mwana ya primaire ya mwana ya secondaire ya universitaire niveau spirituel na ngai ezali na niveau nini pamba te na classe oyo banzambe bakotisi biso bapapa bakomisi biso na niveau ya bauniversitaire bapapa bakomisi biso na niveau ya bauniversitaire na mateya nyonso bapapa bapesi biso na malakisi nyonso oyo bapesi biso bakembisi biso yango
kozala bana ya maternelle te. Tokoki lisusu kozala bana ya primaire te. Tokoki lisusu kozala bana ya secondaire te. Tokoki pe lisusu kozala bana ya institut supérieur te. Biso tozali na niveau ya doctorat spirituel. Biso ebongi tozala na niveau oyo tozali na ba diplôme na biso. Tosilisi déjà ba cycle na biso nyonso. Tozali déjà ba licencié. Spirituellement tozali déjà ba licencié. Pambate ba papa ba kembisi biso. Tozali kokota siko na étape ya musala. Yango ba papa bazali kotuna biso. Wapi totelemi? Okozala kaka mwana ya maternelle. Na mate ya nyonso yo ba papa basopi. Yo kotikala kaka mwana ya primaire. Yo zana kaka mwana ya secondaire. Ya solo batata pe ba mama makambo ya minene bazali koya ebongi tokola. Ebongi tokola na molimo. Topusa bonzoto na mosika tokola na molimo. Pamba te mosala wana ezali koya tokosala yango na molimo. Ezali mosala ya bonzoto te. Tango papa molimo mosanta azali koloba ba savant bakobima. Ba savant bakobima. Ba savant ya bato mwindo bakobima. Bango nde bakoya ko créer, bango nde bakoya ko inventer. Ezali likambo ya lisekite. Malamu botonda na molimo. Pamba te nguya ya molimo nde kokota na kati na yo po ete sala mosala wana. Moto na moto atala niveau spirituel na ye. Nazali na niveau nini? Na makambo oyo ngai na kosala ka nazali na niveau nini? Niveau ya mwana maternelle, mwana secondaire. Na niveau nini? Pamba te banzambe bakolisi biso tosili kozwa licence na biso. Ekomi tango ya musala, ekomi tango to banda musala. Yango wana tozala na esengo. Tango ya tozala ngo ezali tango ya esengo, ezali tango ya kosepela. Ezali tango ya kosepela. Ezali tango ya kosepela. Papa molimo mosatu papa Simon Kimbangu kiangani akopesa na biso lisese ya bana misatu. Bana misatu oyo papa na bango akufaki atikelaki bango ba valise misatu. E na kati ya ba valise misatu wana mwana ya liboso ayaki kofungola. Mwana ya liboso amoni kasili kofungola ya ye. Mapamboli makei bomengo ekei. Pamba te ezalaki condition oyo papa na bango apesaki bango ete bofongola ba valise na bino te kino na ndako tango bokokota na yango bokangi ba fenêtre bokangi ba ndako nde bokofongola valise na bino ba male na bino nde bokokuta bomengo oyo ngai na pesi bino oyo na tikeli bino. Ezalaki condition epai na papa na bango. Mwana ya liboso amemi valise na ye, male na ye azali kokende ba doute na motema na ye oyo male oyo ezali kilo eloko nini eza na kati oyo eza mabanga te oyo nini nde eza na kati motema kaka likolo nafungola afungoli ya ye bomengo kimi na motema pasi wana mwana liboso azalaki na yango akomaki na yango pamba te asili kobungisa ya ye bomengo ekei atosaki te oyo papa ayebisaki ye atosaki condition ya papa na bango te. Aleli bomengo ekei alobi ngai pe na kokitisa pe ba misusu. Azeli mwana ya mibale akosi ye alobi tala ozoko kufa na mokumba ya pamba eloko eza na kati te. Mabanga nde tondi na kati papa akosi biso. Akangani na ye te mwana ya mibale pe akwei. Kofongola mane na ye na nzela bomengo ekimi babundi. Okosi ngai yaya, okosi ngai yaya lobizela. Tozela pe leki na biso azali koya. Ya ye pe tokokangana na ye kino afongola. Kino afongola biso nyoso tozangela. Leki tango azali koya na mokumba na ye alobi nga na kokitisa yanga na nzela te.
kino na kokoma nango na ndako nakangi ba porte nakangi ba fenêtre na fongola na mona eloko nini papa alobaki balobi na ye bakosi ye ndenge nyonso alobi nga na kofungola ya ngai te kino na kokoma nango na ndako ate eza kilo kino na kokoma nango na ndako e balongaki ye te leki na bango akomaki na valise na ye na mali na ye na ndako ntango afungoli e bomengo azwaki e bakulutu na ye bakomaki bata misala na ye yango wana lisese papa molimo mosantu apesaka biso lisese yango tokomi na yango mateya nyonso banzambe bapesi biso yango ezalaki mali na biso mateya nyonso bapapa bazali koteya biso yango ezalaki mali na biso ya bomengo baoyo bakangaki motema baoyo bakangaki baoyo balembaki te ate ezalaki kilo ezalaki pasi kotosa mibeko ezali pasi kotosa mibeko ezali pasi kasi bakangaki yango pe bazali kokanga yango bazali kobunda kokanga yango bango wana ekomi ntango ya kofungola bamale na bango bango wana ekomi ntango ya kofungola bamale na bango bango wana bazali na licence na bango diplôme na bango ya licence bazali na yango bango wana ekomi ntango babanda mosala bango wana baoyo batosaki baoyo bakokaki komema yango ata ezalaki kilo bamemaki bango wana bakofungola bomengo na bango sikoyo bango wana nguya ya molimo ekolata bango mpona kosala likambo bango wana papa akosopela bango mayele wana papa akopesa na bato nyonso kasi na banzoto mosusu ekosala te kasi bato wana baoyo bakokaki kotosa mibeko baoyo ata ezalaki pasi balongaki yango bazalaki kobunda na mabondeli na basakrifise bango wana ntango ekoki bafungola bamale na bango kasi etumba ezali pamba te baoyo bafungolaki bamale na bango na nzela baoyo bafungolaki bomengo na bango na nzela baoyo batosaki te ezali baoyo bakobwakaka maloba ya banzambe na se ezali baoyo bakoyokaka makambo papa bakolobaka te ezali baoyo bakolobaka ezalaka kaka bongo ezali baoyo bakolobaka tomona nini ezali baoyo balobaka balobaka kaka bongo tomona eloko te bakofungola nini bomengo na bango esila kokende bango wana bazali koya mpona kobwaka bavalize ya bato mosusu kobwaka bamale ya bato mosusu na se na ntango oyo tozali na yango sala keba yo mwana ya elembo sala keba pamba te ozali entouré na bankoyi na ntango oyo tokomi nango tolingi tokota na 3/4 oyo papa Simon Kimbangu alaki biso sala keba pamba te baoyo basilaka kobwaka bamale na bango na se baoyo bafungolaki bamale na bango bazali sikoyo na mitema moto posa na bango bino baoyo bozali na bamale wana babamba yango na se bino nyonso bozanga sala keba zala na mayele pamba te baoyo babwaki bamale na bango na se bazali lokola bankoyi na ntango oyo bazali na kanda makasi posa na bango biso nyonso tozangela pamba te bango basilaka kobwaka ya bango ya solo mateya na biso ekomi na suka bana ya papa molimo mosantu tozala na esengo papa molimo mosantu ye moko alobaka ye moko azali koloba tangu oyo ezali tango ya bana ya tata nzambe na bana na ye tango oyo tokomi nango ezali tango ya bana ya tata nzambe ye na bana na ye ezali tango ya kosepela papa alobi tolingi tokoma na zando pamba te tokomi etika oyo baposo ya koko ezali tokomi na zando mutu na mutu akozwa eloko ye asepeli na yango akosomba eloko asepeli na yango tokomi na zando ezali ntango ya kosepela ezali ntango ya koseka bilaka bapapa balakaka biso utakalakala balakaka bakoko na biso balakaka batata na biso bamona yango te biso tozwi chance to ya komona bilaka wana ezali ntango ya kosepela
ezali ntango ya koseka pamba te tozali bana ya mapamboli ndenge papa molimo mosantu ye moko akolobaka. Soki moto azali kosepela te ye moko ayebi ntina. Soki moto azali kosepela te na makambo oyo papa molimo mosantu azali koloba ye moko ayebi ntina pamba te bana ya maternelle bazali, bana ya secondaire bazali, bana ya primaire bazali. Moto na moto mituna ngai nazali na niveau nini? Moto na moto mituna ngai nazwani wapi? Nazali na licence na ngai soki nazali na mwana ya maternelle. Na tango oyo tokomi na yango mwana ya maternelle akoki kosepela na yo te. Moto azali na licence na yo oyo ndio bana mosala na yo sikoyo. Mwana ya primaire akosepela na yo te. Yo moto azali na licence na yo oyo ndio bana mosala sikoyo akosepela na yo te. Pamba te bobandaki classe esika moko. Bobandaki classe esika moko. Bozala mayele, tozala mayele. Yango wana na tango oyo tolanda papa molimo mosantu, tozala na elikia, tozala na kontima. Ete oyo bango banzambe balakaki, oyo nzambe bango basili koloba, oyo bango banzambe basali koloba yango. Ekokota na banzoto na biso pe ekosala mosala. Moto na moto siko ozali zala na kontima. Ete bilaka nyonso oyo banzambe balobaki, oyo banzambe balakaki ekokokisama. Ndenge na mokanda mwa Josue lobi. Bilaka nyonso banzambe alakaki libote ya bana Israel nyonso ekokisamaki. Ata moko te tikalaki na kokokisama te, nyonso ekokisamaki. Tutali. Yango ezali tango ya kosepela. Ezali tango ya esengo, surtout yo kimbangiste ezali tango ya kosepela. Ezali tango ya kopepa mangalala. Pamba te pasi na biso engweli tango molai. Nzambe alingi akanisa batu mwindu. Nzambe alingi akanisa biso batu mwindu biloko ya pamba. Nzambe alingi akanisa yo kimbangiste kofinga makochola makosekama. Lelo lingozwa benefice ya kofinga mana yo pe kochola mana yo. Kasi yo moko nde mitala. Yo moko nde mitala. Yango na tango oyo ezali tango ya kosepela. 3 quarts oye, oye. 3 quarts oye, oye. 3 quarts oye, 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 oye. 3 quarts ebandeli ya bosepeli ya moto mwindo. Yango wana slogan oyo topesi yango emission mwasi na bonzambe epesi yango wana pamba te esengo ezali na kasi na mitema na biso komona bilaka ya tata molimo mosantu ndenge ezali koya kolongama. Bilaka ya tata molimo mosantu oyo alakaka bakoko na biso bakufa bamona yango te. Lelo azali kokokisa yango, ezali kopesa esengo. Yango emission na biso ekomi na suka. Tozongisi merci na bino balanti na biso. Bo partager, bo s'abonner na émission oyo ya mwasi na bonzambe. Tata nzambe nkolo Yesu bazala na biso. Bapesa biso lisusu makasi pona koya kopanza sango na ye. Émission na biso ekomi na suka. Merci na ndenge kokolanda biso. Na minute oyo bokotikela biso pona kolanda biso. Merci tata nzambe apambola bino. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Ekolo na bililio usunganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai na kolonga. Ekolo na bililio usunganga ipwete na salela yo ekolo mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai na kolonga. Osunganga ekolo na ngai mangolu na yo nalonga
Mungu na Satana osunganga ekolo nanga na ngolu na yo. Nalonga Mungu na Satana mokumba munene mopesa meninga na yo ndikolo na ngai na kolonga. Mokumba munene mopesa meninga na yo ndikolo na ngai na kolonga.